Ce magazine vous est offert par Aéroport Bar. Esengo ya koyeba ke bozalaka tellement ebele ya kozela pe kolanda magazine na bino d'actualité o lingala facile plus 243 ya mokolo lelo bandi mbote na bino. Sur ce, tout en vous réitérant mes souhaits de bienvenue et d'un agréable séjour à Kinshasa, je déclare ouverte la 22e session ordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la CEEAC. Ouverture ya 22e session ordinaire ya conférence ya ba chef d'état pe ya ba gouvernement ya communauté économique ya ba état ya Afrique centrale CEEAC en sigle et salamaki week-end l'équipe plus précisément mokolo ya samedi 25 février 2023 na chef de l'état ya République démocratique du Congo son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cité ya Union africaine sommet oyo efongwami au moment où ba relation diplomatique ezali ya kobeba makasi entre République démocratique du Congo pe Rwanda oyo azali pays agresseur pe azali ko appuyer ba groupe rebelle na est ya République démocratique du Congo na présence il y a plusieurs chefs d'état oyo ba répondra qui présent na 22e session ordinaire il y a sommet ya CAC oyo président ya RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a remercié ki ba homologue na ye pour na soutien na bango envers ye durant mandat na ye na tête ya communauté pe a condamné qui une fois de plus attitude assassin ya Rwanda oyo azali kaka ko continuer ko agresser République démocratique du Congo pe ko appuyer ba groupes armés à faire copier ba richesse ya mboka na biso. Mesdames et messieurs, malgré les avancées enregistrées à travers les initiatives ci-dessus énumérées, notre région a été marquée sur le plan politique et sécuritaire par deux grandes crises majeures, à savoir la crise institutionnelle en République du Tchad et l'agression de la République démocratique du Congo par la République du Rwanda sous couvert du mouvement terroriste du M23. S'agissant de la République du Tchad, comme vous le savez, c'est à la suite des événements malheureux du 20 octobre 2022 que la commission de la CEEAC avait, sous mon leadership, pris l'initiative de convoquer la deuxième session extraordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la CEEAC tenue à Kinshasa le 25 octobre 2022. À l'issue de ces travaux, il s'était dégagé un consensus au terme duquel j'avais été désigné comme médiateur du processus de transition au Tchad, secondé par deux envoyés spéciaux. Après la multiples interventions, le chef d'État Bakotaki a huis clos durant 2 heures pour travailler en interne sur chaque pays représenté. Simandé, place ezalaki na cérémonie ya passation ya pouvoir entre président sortant Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et président entrant Ali Bongo ya Gabon. Pour la remise des travaux. Cérémonie et se clôturaki na discours ya Mukwan Tombolo Fachi Beton après bilan moko jugé très positif na tête ya CEEAC pour na encourager successeur na ye. Ainsi, présidente aux destinées de la République démocratique du Congo, pays cofondateur de notre organisation, c'est en toute confiance qu'il me plaît de ramener le flambeau au berceau qu'il a vu naître, rassuré par le fait que mon frère, le président Ali Bongo Ondimba, président de la République gabonaise, dont l'engagement au profit de notre communauté n'est plus à démontrer, mettra tout en œuvre pour le porter encore plus haut afin qu'il illumine tous les coins et recoins de notre région dans l'intérêt de nos pays et pour le bien-être de nos populations respectives. Ah oui, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kotika bilembo partout azali koleka Fachi Beton solution pour la République démocratique du Congo, Fachi Beton solution pour le continent africain. Que vive la communauté économique des États d'Afrique centrale, que vive la République démocratique du Congo, que Dieu bénisse notre communauté économique des États d'Afrique centrale.
Je vous remercie. Ezalaki na 15h30 heure locale, le président ya Sénat Modeste Bahati Lukwebo akomaki na Bukavu via bateau en provenance ya ville ya Goma esika wapi asalaki escale ya 24 heures. Nakokita na ye ayambamaki kitoko na maire adjoint ya ville ya Bukavu pe ba cadre ya ndenge na ndenge ya AFDC ya Union Sacrée bakisa pe lisusu full oyo ya akompanyaki ye nzela ti na place mythique ya 24 novembre esika wapi professeur Modeste Bahati Lukwebo atenaki meeting ya kafu na occasion autorité morale ya AFDC aremetaki na population ya Bukavu 2 camions anti-incendie pe atalisaki ke misusu ezali koya kasi mobange na message oyo amemelaki bango ezalaki ndeke esengeli na population bapesa second mandat na chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azali kobunda butu moi pour na rétablissement ya kimia en étendue mobimba ya territoire national pe lisusu émergence ya Congo ya sika. Nous devons encourager le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dans sa démarche infinie, sa démarche diplomatique afin de mettre fin à la guerre. Tous arrangés derrière toutes les forces de sécurité, tous comme un seul homme, nous devons taire nos querelles et bouter d'abord l'ennemi dehors. Nasimande professeur Bahati Lukwebo aserandaki na commune ya Kadutu esika wapi akendaki ko remplir devoir civique na ye. Après ko remplir ba formalité nyonso Modeste Bahati Lukwebo azwaki carte d'électeur na ye pe atalisaki boye. L'opération s'est bien déroulée et donc il n'y a rien à signaler. Félicitations à la CENI. Nyonso oyo ezali ko démontrer à suffisance combien ba membre ya Union Sacrée bazali ko bongama pona ko pesa second mandat mérité na chef de l'État ya République démocratique du Congo son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yekejo. N'est-ce pas que nous allons vaincre cette guerre? Nous allons vaincre cette guerre. Vous le savez. Représentant secrétaire général permanent en déplacement, secrétaire permanent adjoint ya PPRD participaire, ya sénateur avis Joseph Kabila Kabange, maître Ferdinand Kambere Kalumbi ayambaki en audience, délégation ya ambassade ya Grande-Bretagne na siège national, ya parti PPRD et Sikawapi atalisaki bango boye. De procéder à l'alternance démocratique, pacifique et apaisée. Il avait un candidat, c'est notre chef ici, c'est le professeur Emmanuel Ramazan Chada qui était son préfet. Mais contrairement à tous les autres chefs d'État africains, généralement, lui a accepté sa défaite et il a accepté qu'un opposant vienne à sa succession en 2018. Alors il est malheureux aujourd'hui et c'est là où il faut comprendre la position du PPRD. Que des gens qui prétendaient qu'ils sont dans l'opposition depuis plus de 32 ans, qu'à moins de 2 ans seulement, ils ont réussi à tout chambouler, à tout désorganiser. Et ils ont commencé d'abord, à prendre une majorité, d'abord à refuser la coalition qui était au niveau du Parlement, parce que les FCC, qui est la famille politique du Joseph Kabila Kabange, avait la majorité au Parlement, et que donc le Premier ministre devait provenir, comme dans toutes les démocraties au monde, de cette majorité. Il a tout chamboulé. Et là, le président Félix a eu le soutien de vous, la communauté internationale, de l'Église catholique, de la société civile, et les choses. La culture politique n'était pas encore vraiment assise, malheureusement. Nos députés aussi ont cédé à la pression. Parce qu'il y avait, voilà, parce que la menace c'était qu'on va dissoudre le Parlement, ainsi de suite. Et les gens qui avaient déjà des avantages, se considérant de la majorité au pouvoir, ils ont eu peur et ils ont basculé. Les détours, les corruptions. On n'a même plus de justice.
la justice est aux ordres. Aucune garantie. Il n'y a même plus d'administration publique qui a dit qu'aucun membre de l'opposition ne peut être poursuivi pour ses opinions politiques. Ils sont là. Il n'y a pas que lui. Il y a Barnabé Milingano, il y a Momo Moula, il y a aussi Médane Kaboul qui sont là parce qu'ils changent déjà d'un parti, ils ont un peu de vie pour faire la prison. Esengeli boyeba ke délégation ezalaki conduite na conseiller politique ya ambassade ya Grande-Bretagne na République démocratique du Congo. Keyo. Merci beaucoup. On reste en contact et oui, à la prochaine. Ouais, Merci. Bien. Merci. Mwana Congo Kinshasa yokelanga eloko oyo lelo formation ya qualité eza na kombo semoko Institut supérieur royal de technique médicale ya Kinshasa ISERTEM en sigle. Jeune finaliste papa maman olingaka koyekola médecine occasion yango yepesameli bino boki mambangu na ISERTEM pour na formation ya solo avec ba personnel hautement qualifié pour awa ezalaka théorie kaka te kasi na ISERTEM pratique ne pratique avec un pack pédologie boya ebele kosala ba inscription na bino na ba faculté lokola sciences infirmière option hospitalière technique de laboratoire sage-femme accoucheuse bokanisi esili te ISERTEM azali koasire esika ya kitoko po na ba stage na bino pe ba bongiseli bino bibliothèque moderne po na kotanga na ba condition neti kaka na mikili ya poto otangi au défendre pe osilisi formation na yo sans problème ba famille pe société ba sepeli alongi na ye. Pour notre inscription, ba porte ISERTEM etikali polele ko banda lundi kino vendredi de 7h à 17h, pe samedi de 7h à 14h. ISERTEM kin ezwami na numéro 4774 avenue Bobozo na Mandrandel na Kingabwa, commune ya limité référence rond-point TP. Tala tolo balisusu nini batindi kakangomba te ISERTEM mbatambuta ya institut supérieur ya ba technique médicale epesa zuwa te keyo. Oui. La police ya ville province ya Kinshasa utaki kocha maboko na bande moko ya 11 kuluna oba operaka na rond-point Victoire mingi côté ya place des artistes ndenge bozali komona bango boye mutu na mutu azali na spécialité na ye koko sanate po bolanda ndenge moko parmi bango abandaki kopwata boza ba détail. Monsieur Kombonan Bamba présentenga bato moko yenan. Oh, Général Shindani à base Fibo. Général Shindani base Fibo. Ekiri antivirus. Ekiri antivirus. Yenan. Magorodo. Ekiri antivirus. Yenan. 207 esprits de mort. 207 esprits de mort. Ekirinin. Antivirus. Yenan. Jojo. Ekirinin. Antivirus. Yenani. Niken alias Dendon. Oyo ezali première bande ya Ekiri antivirus. Bato oyo bazaba nani? Bazaba tumalamu? Te. Bazaba nani? Bazaba frapper na ba misi bazaba yiba ba moto bakota na bandako. Nani akotela mutu na ndako yebi na bato oyo? Eza Shindan na Magorodo. Yenan. Mbokani. Moibi? Yate ka poso, moiba ba poso. Poso c'est quoi? Pada c'est quoi? Bato ba tika la téléphone ba laisse bien pesi ya mabe. Yenan. Ye comme on avait dit no kangela na Jojo. Yenan. Commanda Diki Moibi. Ayo ba tika poso, tika. Yenan. Chifo keke Moibi. Ba tika pada. Yenan. Héritier wata. Boende zalaka esengeli batu oyo ba répondre na ba acte na bango po trop c'est trop. Imaginez que moko awa soi-disant général bazolo baki na IP crime elembaye IP crime ndaku na bango. Shindana kotela batu na bandako. Yeba kamadi ne basama chombo boka alemba pe crime. Général ayebe le mot na pe crime. Olobi
général belongo na pe crime ba pe crime c'est bango ye mkolo pe crime bakanga kuna balemba ye na sawa balemba na pe crime kokamwe keyo. Opération que nous avons effectuée sur le rond-point Victoire, sur votre instruction, vous avez demandé la poursuite de ces opérations. Les opérations se sont poursuivies pendant 3 jours durant, jour et nuit, pouvant nous permettre au démantèlement total de cette bande criminelle qui opère en plein jour. En plein jour. Ils ont leur slogan « Victoire Ezaya Bisso ». Victoire Ezali Yabango, en plein jour, sous le regard impuissant de la police. Eindeki mabelobi eleki quartier Konluka tombé sans résistance. Konluka na maboko ezalaki à l'occasion ya descente ya président. Ya les amis de Jonathan David Mbombo oyo kumba makana vraiment na ya ba maman Jonathan David Mbombo esika wapi bakitaki na quartier 3 na Konluka na commune Ngaliema, plus précisément na avenue Muyoba kuna epai wapi ayaki en aide pona kosunga ba maman oyo basalaka petit commerce. Tikana yebisa bino ki en tout cas elekaki kitoko ayambamaki kitoko avec un pacte paix idéologie yokelanga eloko oyo. Pona kotika nyonso na maboko ya nkolo maman mami Kitondo Elisa asalaki prière ya kafu simande ezalaki tour ya ba membre ya les amis de Jonathan David Mbombo oyo basololaki na ba maman. Et bongo tangu azwaki maloba véritablement na ba maman mutu atika social na défaut les très dynamiques Jonathan David Mbombo atalisaki boye. Alors, ndenge nalobaki naiki maboko pamba te naiki to bana na 1 deuxième volet ekozala kala te aya maboko pamba poazwa 0 mutu atika social na défaut mwana mboka Jonathan David Mbombo atikelaki bango mobange na enveloppe oyo ekosunga ba maman bakabola po mutu na mutu a renforcer commerce na ye rapidement oyo moi symbole na zotikela ye on a bile ba maman obakisa moi 1 franc na oyo bolukaka la oyo bosalaka lelo tobakisi 1 franc lobi tokobakisa 2 francs ti ekosuka te alors mama na Aisha okuka ba mama mwana na bino yeyo ba papa pe ba jeune nyonso ya Kaluka pe ya commune ya Ngaliema mobimba ba sepelaki makasi pe batalisi ke oyo ezali mabele ya Jonathan David Mbombo otie libaya balambeli yango keyo. Aéroport bar Kimbuta et pas à PDG on y va et Indaramabe. Eyindie na Kinshasa et Indakamabe, temple de l'ambiance ya Tchangu aéroport bar Kimbuta, cadre idéal pour na ba divertissement na bino pe pour na ba détente kitoko na conseiller bino aéroport bar Kimbuta. Oh mais la moi kopo ya malili avec vitrine bien équipée na ba DJ professionnel pour na komema bino na ambiance moko électrique.
ebongo ba installation hygiénique zéro infection esengaka nde boye ozomela na esika ya kitoko pe sécurité. PDG Oniva charge ya Kimbuta lobi aéroport bar Kimbuta saute mouton vitesse ya TGV ba voisin ba kozwa vaccin pour troisième vague eza makasi deux fois te otie libaya tolambeli yango. Donc désormais ezala pona ba manifestation na bino nyonso espace réservé ezali outi mikili ya poto ozalaka na Kinshasa oyokaka boulevard Kimbuta na sango boye imalamu na aéroport bar Kimbuta. Posoki oyaka Kimbuta okota aéroport bar te seke nanu okoma Kimbuta te. Nani akoloba lisusu? Aéroport bar Kimbuta Mbatambuta. Hey Kejo! Vous l'avez betaki lobby l'équipe, plus précisément Mokola mercredi 22 février 2023 na ville province ya Kinshasa et salaki lisusu ba dégâts ebele pe ba inondation neti awa tozali na commune ya Mongafula, plus précisément na route nationale numéro 1 route de Matadi. Encore une fois ezali victime ya bamvula mai ya mvula e buki lisusu nzela kokamwa et pourtant bauti kobongisa yango ya quelques semaines sur place. Population tokutaki wana bazalaki très émotionné pe batalisaki boye na micro ya magazine plus 243. Si dit un mauvais travail, sinon on va en collaboration avec l'agence de grands travaux. Ça Moussala Mabé national numéro 1, on va réussir à déborder et à Nzela Matadimayo. Or Nzela Matadimayo, ils ont un intérêt makasi parce que l'hôpital, ils ont une école, ils ont une l'état de Matadimayo. Matadimayo, ce fut un grand centre de formation, il y a des soldats, des policiers. Aujourd'hui abandonné. Donc une grande population, non loin aussi il y a usine, il y a régie des eaux. Donc Nzela a Katani provoqué par agence de grands travaux avec ses collaborateurs chinois. Ils n'ont pas réussi dans le campem wana. Ce que bini wana comme dans le campem, ils n'ont pas réussi à canaliser à Maï. Donc à partir d'entrée Mama Koko, tu okoma Kotoyo, les eaux ne sont pas canalisées. Ce que l'on Koko quitte en vrac côté en vrac, Maï et tondi zèle tondi wana, ciment en vrac érosion. Au kiti awana na régie des eaux. Érosion, au kiti awana entrée, awa tout ça officier supérieur, tout ça permet à un grand officier, un général, azaki chef d'état-major, liboso un général azawana, dans entrée officier supérieur azawana, mais ils ont abandonné, c'est comme si batu bazaka koto, c'est pas normal. Donc c'est là où Boukani, ils ont erreur à Bachino au bassin la bassa amsa na Prince Kuna. Donc ende bassa la terrasse, donc ba jonction na bango, bazo balisate. Donc ce basali place Katani. Fallait basi sana wana basangisa ba sangisa te. Donc tant mbula nde beti yango monike no e causer ba dégâts au nyonso. Bato ba pesi marché o basala musala oyo baza un peu na lanterne. Alors toza na temps ya mbula. Baza na lanterne makasi ba sala malembe alors que mbula tant azoya azokuta bango donc azo panza mbala moko. Alors il faut basala plus vite, basisi musala, basisi ba terrasse mais bazo sala malembe. Mais le problème est qu'il y a des conditions de mboka. Bazo sala ba makambo nango bazo sala na ba chinois. Ba chinois baza na problème te. Ba chinois bazo sala selon mbongo oyo bango bazo sala. Soki basi yokana mokonzi kopesa biso autant ninga mbongo ba kopesa bango pe ba kosala parce que faut pas futa ba travailleurs oyo bazo sala awa. Salaire za malunga te. Ozomona bato bazo travailler salaire za malunga te. Siko mbongo ba kopesa ba chinois eza mukie ba kofuta bato bazo sala ndenge nini. Bango nde babimisa mbongo Kongo ezala mbongo babimisa mbongo batia kotonga ba étage na bagombe kuna po baloba koto keno kuna bato bazokufa le basala ba campagne na ba pays étranger mbongo yaka awa bongo te ezali problème route nationale ya RDC mais comme on a
kuna ezosala badega koto ezosala badega kutu nano esili te parce que baérosion mosusu eza na kati ezoya ya minene mais oyo ya mike bozokoka te mais tala biloko bozosalasala na bachinois oyo eza biloko moko ya pamba bopesa yango génie militaire bakosala babiloko neti basala na quartier Congo ou bien na Kamba Diadingi et que évacuer mai nyonso tout ke bosa ila biso ba dessin pam o ba dessin bozosala bozokaka ba costume na ba cravate boyo la biso nini tata omoni nzela oyo totelemi oyo esika oyo toyalingai nayo tala bita oyo ezokobima na ngambo oyo to pe na ngambo oyo ezali kaka nzela moko oyo ekoti entrée ya Matadi Mayo ezali na population ebele toyebi te yango bakonzi yango ya mboka bozali pona koyiba kaka mbongo botamulaka na ba jeep ou bien comment tala population oyo ezobima na Matadi Mayo bovani na bino kimia tala nzela oyo route Matadi depuis ebukana bozwi mabele oyo terre jaune soki terre rouge bozoya kobwaka sable ya pamba nebele ya nzela oyo ebukana tala bita Matadi Mayo tala nzela ndenge katani biso bato mayo toza na souffrance makasi maya mbula a partir ba chinois basalaki terrasse likolo maya mbula ezouta likolo yango ezopanza boye ezobuka bato bandaku bato bazokufa de to kufele bele misu ti lelo bamonana non te mona chef de l'état ye moko ayaki premier tour ayaki komona bamisala ndenge bandaki kosalama mais eloko ezobomezani suivi eza te mokonzi apesaki accord basala bamisala ebandi kosalama mais eloko ezoboma suivi eza te yango zomona bamisala ezosalama na bamarke oyo parce que mutu akolandela bango aza te po liboso ekatanaki kuna turo eye ekatani su awa siko ntango elongwa su awa ekatana su liboso mpona nini misala ezosalama bien te le problème eza abasala misala nde malamu mpo baka oyo ezaka su te mpo ebuki bino omona ebuki awa me ekiti ntina kati kuna esali badega donc cause ya makambo nyonso eza bachinois tozolela bakonzi ya mboka soki moye ekozala balukela biso société mosusu ya malamu oyo bakoki kosalela biso nzela mpo bachinois misala bazosala ezosimba te mpe bazocontinue toujours kopesa yango bachinois ngo batia gouvernement na biso na kisi to ndenge nini po bamarché nyonso bapesaka bango. Entre autres, Sengeli Boye Bakibama Yamvula Oyo et Buki Lisusu Kelkendaku dans les environs na niveau ya Matadi Mayo. En tout cas, pour na likambo yanzela Oyo, ezali kosenga implication totale ya autorité ya mboka po Oyo est commis anormal. Et anini Welcome to the white hot atmosphere. Enfin, Léopard de la République démocratique du Congo va évoluer devant public ya Lubumbashi lors ya rencontre face à Bamoura Bitoun ya Mauritanie en match comptant pour la 3e journée éliminatoire ya Coupe d'Afrique des Nations Cannes 2023. Fédération congolaise de football association Fekofa en sigle a opté finalement pour le stade TP Mazembe en vue ya Koyamba duel décisif Oyo pour relancer Léopard na compétition après 2 défaites enregistrées lors des premières sorties. Et c'est qu'on rappelle qu'après non-homologation, il y a stade des martyrs de la Pentecôte, temple habituel de Léopard, Fédération congolaise de football association a annoncé qu'il soit il y a stade Japoma, il y a Douala na Cameroun, pour na koyamba duel Oyo face ya Mauritanie. Choix Oyo et c'est pédé quitté certains joueurs ya sélection congolaise n'a pas na yépé sélectionneur ya Léopard a talisaki ke aponaki stade TP Mazembe depuis le départ pour azali ko compter makasi sur appui ya ba supporters. Keyo. A second of the night for Azzedine Ounahi. Bama tabakita baba lukala mabele fils mani na préféré milieu d'édition ya mokula lelo et comme na suka mais botika to souhaiter joyeux anniversaire na grâce Keme Vuidi ezoyinda mabe mokula lelo tozolia 15 kilo ya ngulu de mankolanta ba 3 kwanga na pilipili ya kobweta champagne komelama lokola mwana musala profitez bien na mokolo na yo que du bonheur. Merci mingi na gelor tawaba Air Force One l'avion du boss azalaki na sima caméra. Kasi botika to souhaiter lisusu joyeux anniversaire na Dasa Miel Kisimba Mbotama et la mon vrai chéri ezoyinda mabe mokola lelo profitez bien na mokolo na yo que du bonheur. Ba bébé jamais bon retard et
Ce magazine vous a été offert par Aéroport Bar.